Voilà, samedi soir, mesdames et messieurs, bienvenue à votre habituelle émission. Tous les samedis, à partir de cet instant, vous suivez votre grande émission 100% Star, une émission socio-culturelle qui fait la promotion des célébrités, des leaders d'opinion. J'ai toujours dit, tous ceux qui ont à dire sont les bienvenus dans cette émission 100% Star. Ce soir, mesdames et messieurs, je vais recevoir trois personnes très merveilleuses, un homme et deux femmes à côté de l'homme. Nous allons parler. Parler de qui? Parce que les dimanches derniers, c'était pour la huitième fois, on venait de rendre hommage à King Kester Emeneya, à cette icône, ce monument de la musique congolaise, pourquoi pas de la musique africaine. Nous l'avons rendu hommage, mais il y a des petites choses qui ne vont pas dans les cercles des Victoriens ou des Kestériens, des précisions dans cette émission 100% Star. Merci à Freddy Takedi qui nous réalise, Rodi, Freddy Coupard, merci à vous, Samson, certainement, Pati Sumbo et les autres, mesdames et messieurs, bienvenue à vous. Alors, ils sont à trois, Docteur Dekana. Bonsoir. Bonsoir, mon frère. Comme, Boni. Non, ça va. Kimia ezali. Kimia ezali. J'espère que Kandezate, tu n'es plus à présenter, hein, donc la voix autorisée. Nayebi te, so donc présenter au Lusunet na 2022, tokoloba, docteur Dekana aza nani. Par rapport à makambo. Emeneya. Donc, naza indépendant. Nazali, donc, gardien ya pérennisation ya kombo ya vieux wana. Po eza biloko moko vieux moto atika yango. Alors namona bato bazo néglige yango, omoni ke nakoma kos'associer Héritier Mvuki. Hein, pour le moment, nabi pour le moment nas'associer ka na Héritier Mvuki po topérenniser kombo ya vieux. Bango bato to bakima. Toza kocompatir na vieux Mopepe, ye mpe aza vieux moko asoutenaka makasi. Mais bon, justice eza na misala nango esali. Bon, toza de cœur na ye. Et puis toza na bato mosusu mpe oyo basoutenaka vieux. Mais nga naza na connotation ya gardien ya kombo wana ekufa te tant que nakozala sur cette terre. Très bien. Mais dans la vie, qui est docteur Dekana? Docteur Dekana azali inspecteur na ministère ya Santé, azali acteur politique et puis aza leader d'opinion. Azali secrétaire général na Fondation Godard Motemona et puis aza homme libre. Très bien. Leader d'opinion. Alors, aza accompagné de deux femmes, comme je l'ai dit, ce sont les ex-danseuses du groupe Victor Eleison. Quand je dis ex, ça veut dire que Kester Emeneya akufa atika bango danseuse, mais avec l'évolution des temps, muna mutakomi na makambo na ye, mais baza toujours na kati ya la grande famille de King Kester Emeneya. Arlette, 16 please. Bonnie. Excepte. Excepte. Excepte Laura Fabrice, excepte na bavictorien nyonso na bakesteriere oyo bazolanda biso. Toye ndenge tosololaki. E yo ozalaka nanu nani? Songo azala nani? Bon, nazalaki ancienne danseuse nde yo moko olobi. Minute oyo nakoma chroniqueuse Très bien. na YouTube, na chaîne na biso MBK TV. Nalekaka mpe chaque dimanche, vendredi na Nzondo TV. C'est ça, naza mpe kaka membre na kati ya Victoria. Très bien, merci beaucoup. Alors, toza pe na Douce Malé, elle également une ex-danseuse. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, excepte à la Victorienne, bonsoir, Kestérien. Voilà, déjà, oyebisi bango bayebi ke Douce Malé, Zenith Olympia, ex-danseuse. Toujours toza na kati ya famille Victoria, todéfendre kaka kombo ya papa ya biso. Magaza te, mais todéfendre cause tomoni mwa mabe, tozanga mpona kodéfendre mpo toyebi ye très bien. Donc, on est là, quoi. Très bien, merci beaucoup. Belle présentation. Nayebisi eloko moko mpona Mali. To bato bakolobela mambo ya Kester, mpo lelo nga nakoma kokamwa, parce que ere Kester aza vivant, okokɔta no na sujet ya dossier na yo. Tozwa Male na nga kutu, donc naza amateur na mambo ya télévision. Donc bamale basali bazonga nsima, mais bato bakoexpliquer qui est qui fait quoi, eza baarlete na bamale. Alors ozwa temps ya kotuna bango baquestion plus que nga Très bien. mpo baexpliquer makambo ya vieux wana. Merci beaucoup. Alors, mais nabandi quand même na yo, 8 ans, et le cas depuis le 13, King Kester Emeneya atikaki biso, bolekisi yango ndenge nini? Mais tolekisi yango ndenge naexpliquaki yo ti. Donc tolekisi yango na méditation, mais bateti mpo batiaki teti, bamonaki ke balekisaki na méditation, parce que e tozo expliquer, omoni na cimetière, bakenda koloba ba n'importe quoi te, parce que baancêtre, bato bakenda, bayokaka. Et puis bayokaka bato oyo baza na pouvoir, oyo bango bazo reconnaître que soki moto alobi, il faut nayokela ye. Donc eza au hasard te. Donc eza neti mardi, nga nakomaki na cimetière, namoni cimetière na état ezalelaki. Nabeta mbela mbala ebele que cimetière ya vieux, après 8 ans, après même 2 ans, ekozala ndenge eza wana te. Mais après 8 ans, cimetière ya vieux eza kokufa. Tobeti mbela tobongisa cimetière ya vieux. Bato bazosala kaka baaventure, mosala na bango kaka kokosa musique. Musique oyo acréé musicien na ye, oyo acréé Victoria na ye, po akota na babiro, babenda balaa. Non, fa moto oyo otémoigne te awa, kenda amonanga dekana, nakenda na biro, nga na organise ma baorchestre, epesanga mbongo, aza na ye te. Naoloba bango na télévision. Sel moto ma mosusu anobenganga keno petit kuna, makambo soki eza déphasé, monanga c'est leve mopepe. Alors nayebisaki bango mardi, nayebisaki vieux na cimetière que vieux, yo olinga kolata, yo olinga lokumu, yo moko oyebi ozalaki moto fier, mais tala place yo ozovanda. Alors comment vous pouvez permettre ce que bato babeta concert dimanche na nkombo na yo, batya babanderole? Eza kotyola yo, mpo olakisake maloba na moto otikaka yango. Mbula ifo kuti falaki ebeta banda 8 heures, mais donc faut mbula ebeta. Donc eza catastrophe naturelle mpo moyen nasala désordre eza te. Kozwi bapeti na ngai ya Matongo, be nani, obe bapeti na ngai ya Kasavu, be boye na boye, nake place te, nake place te, nake sala. Non, yo démontre kaka ke eloko moko dimanche wana esalema te. Donc mbula ifo ebeta. Nalobaki yango mardi, c'était le mardi. Na répété yango na émission na yo. Dimanche. Na émission moko na bachaîne mosusu, na Arlette présent. Ezalaki mpe na moi, ezalaki te ke mbula mpe ezoya, non. Ba 14 h 15 h. Voilà, yango wana sikoyo tuna bato. Mbula ebeta. Tuna bango sikoyo, baméditaki mpe baméditaki te, parce que tout le monde bakotaki ndako, baki koméditer et c'était ça, ezalaki mot d'ordre. Alors, Et puis soki bamusicien tout. Quel est le constat oyo esalemaki na tombe ya King Kester Mene ntango okendei mpona ovisite mpe kotia mwa propre? Constat nini osalaki? Mais nakuti bamiseleke te. Donc naza na baimage, makambo avie, nakobombaka yango te. Soki nazobomba, eza neti ke donc nazotyola ye. Fo nalobaka yango boye, bato bacomprendre ke eza na bato baza na mokili oyo emeni ya moto akomisa bango bamale oyo bamata baavion. Biso mamosusu lelo tozosala baeffort na biso moko, osala passeport, osala visa, okende. Mais baduslin oyo bakenda bataillon. Plus de 80. Bakenda ebele. Baarlete oyo bamata baavion, bakenda balwanda, batambola. Mais comment sikoyo motu wana mpo na kosala mausolée na fisika te ya 2000, totiaka 2000 $, totiaka 2000, bato baza na bambongo te? Mais les mêmes personnes baza na kocréer bavictoria, bazotia baénergie mpo na babetisa baconcert. Non, ça ne marche à n'importe quel prix. Na kocombattre baorchestre Victoria tout oyo eza créé jusqu'à ce so basali mausolée, na tiki mama musique, nayesi bango merci. Sikoyo botikela nga non honoraka vieux wana. Bamale batika musique, baarrête, batika musique. Mais normalement bao baza baneti baicône ya badanseuse ya Victoria. Jour bozo organise makambo na bino, faut bazala. Bango fo bazala, bakobina mpe baappuye baniki ya bazali, baza ebele. Mais alors constat ezalaki yango wana: nakutaki bamiseleke te, nakutaki batoile d'araignée na bafleur ematimati na tombe vieux. Voilà, yango nde nasalaki baboulot wana, natie bapeinture et puis napesi vieux mot d'ordre arespecte yango. Félicitations vieux, place oza, oza na paradis. Merci beaucoup. Alors Arlette 16, please. Yo mpo ozalaki jour wana cimetière, mambo ya Kester eleki dimanche, 8 ans depuis akufa. Constat nini oza kosala par rapport évolution ya makambo nyonso ezoleka 8 ans après mort ya King Kester Emene? Bon, 8 ans après mort ya King Kester Emene, nazomona eloko moko ezoévolue eza te. Eloko ezoévolue eza kaka bagroupe ezokomaka kaka ebele ebele. Oyo nazoremarquer yango wana. Na ye mo alobaki bato tu bayemba. Bato tu bakoki koyemba, mais tozosenga mpe mutu oyo bino bozoyemba, oyo bozobetela, bozomela na ntango wana, bolinga mpe bosalela ye mausolée, place na ye ezala propre. Pour d'autres de cas, na ndenge alobi wana, aza musicien te, mais ntango ekomaki kokoka mokolo yango, ye arapute déjà avant. Est ce que bagroupe wana nyonso bazalaki na idée wana? Bazalaki na idée wana te. Soki d'autres de cas nazwaka idée wana, ataki ekobongisa bango, soki balinga bakende jour, banga bamona yango koma oza sire, balinga baleka na écran nde toleki mpo balobela yango, balinga baleka te. En tout cas, tokosenga na bavictorio nyonso tu, toyebi boza na bato ya mbongo, bosimbaka mbongo, eza mpe bambongo ya mingi te. Ntango mosusu bamosusu bakoloba, bazoloba kaka lelo mpo bamoni makambo ya King Kester yango babimi, bazoloba. Oui, tokoloba. Tokolobela mpona papa, mais tokolobela mpe bamusicien nyonso tu. Yango makambo yango tosenga bozala sérieux, bamusicien congolais ya biso. Tala lelo bazopesa bino bambongo, ezokota deya baproblème. Makambo bokosala nde yango wana, kosala mozoleka ya Kinkese te, ya banyonso to bamusicien nyonso to bakufa, kobandela bapapa Tabu Ley, bavieux Lutumba Simaro, bango nyonso, bapapa Wemba, bango nyonso, kosalela bango mozole, eloko moko ya bien, bilimo na bango epema na kimia, bazala koto ya propre, mpo basalaki ya mingi na mboka na biso Congo. Mais bagouvernement mpe ezotia maboko, mais baotala bakopesa na nani yango. C'est pour cela na bamakambo ndenge ezoleka bapotopoto, biso bana Victoria toyei kobeta sete mpo na King Kester Emeneya. En tout cas, tozosenga bosalela ye mozole. Tozosenga kaka mpo bapapa te, tozosenga epai ya bamama mpe, mpo toyeba mama mpe tozalaka na bagode na biso. Tozosenga na bango oyo ya motema malamu akoki kobima asalela King Kester Emeneya mozole. Yo, en tant que musicien, esalaka yo ndenge nini? C'est vrai, olobi baorchestre ezobima ebelebele, bavictoire ebele, bakester ebelebele. Yo, en tant qu'artiste musicienne, parce qu'une danseuse, c'est aussi un artiste, omona yango ndenge nini en tant qu'actrice principale? Bino bobinaka, bobimisaka motoki, tout ça, ozomona yango ndenge nini? Loni okoyebisa na bango? Namona yango mabe, mpo namonaka cachet yango, omoni kaka soki ezalaki cachet, ezalaki awa, cachet ekomokita, ezoperdre ti ezalaka na cachet. Eperdre qualité. Qualité nango, voilà. Po bato tu bazobeta ndenge ekesa. Jamais osimba te, po oyo babanda kobeta na nsima wana, bata mosusu bazoye de lokela bazalaki wana, bazozo malaba. Ntango bino boye, bokoya mpe bokoimite, mais kozala ndenge moko te. Surtout ekomi kokita, ekomokende. Songa mo nafandi mpenza boye, namonaka ah, oyo yango te. Mais na bino moko badanseuse, bamusicien o Victoria mpenza, orchestre atika bino mpe bopanzani ya trop. Yo kutu mpo otiki déjà mosala yango ya kobina, mais bamaster na yo eza badanseuse, eza bachanteur, babato ya nsima, bopanzani panzani. Bomoko eza te entre bino bamusicien. Te, bon, okoloba mpe bomoko eza te ya vrai, parce que soki bomoko ezalaki, balinga bapanzana te. Ndenge bapanzani, c'est que bomoko eza te. Omoni ndako nyonso to soki papa aza te, moto apesa su ordre malamu, bato bakoyoka aza te. En plus, kocadrer bamusicien eza eloko moko apete te. Na banzaka bahéritier Mvuki bafandaka, bamusicien bayebi yango, bacornel Mopepe, toza no de cœur, bayebi komaîtrise mpenza musicien. Ofandisi ezalaka mwa pasi. Oyo akolingai na comportement na ye, oyo akolingai na comportement na ye. Mais tokoki osepela te ndenge topanzana, mpo toperdre qualité ya Victoria. Soki ozoyoka Victoria, oke place boye, babeti nzembo boye, soki oyebi Victoria. Oyo yango te. Très bien, merci beaucoup. Eza bamusicien te, ce sont des bandits qui se sont créés, vous comprenez? Donc eza na bato bazo, donc bazoya, bazokɔta désordre au lieu na kopesa conseil te ke bozala uni, bozala place moko. Maintenant, tout le monde azocréer groupuscule, donc bacréer ba, tout ça, c'est pour chercher de l'argent. Arlette, bino moko neti ozala na nga, natikala jamais koconseille te Arlette longwa, bakende boye, bamale bino. Donc eza nde biso bato tokodirige, tozo neti nga mpe nakocréer Victoria. Bino nde bozopanza bango. Mais oui. Les non musiciens, les pires vieux, les pires petits. Non, male nani, arrête na ndima. Pourquoi pas moi? Moi, ça ne m'intéresse pas. Non. Nga na kocréer Victoria na ndenge nini? Nga soki na créer, na kolia. Osa bango nyonso. Parce que nakozwa bomale, recruter Arlette, Nick ya banani, badanseuse professionnelle, mama te, bakoéchouer. Mais toza wana te. Biso tolingaka mamba vie ezala na bomoko. Baarlette baya mikolo, soki osololi na ye, akocomprendre eloko eza mabe na malamu. Mais déjà ere bato bazoutiliser bamécanisme moko boye mpo na bacréer bagroupe na bango, ezozwa bamusicien. Très bien, merci beaucoup, docteur Douce Male. Yo sikoyo, même question na wati kotuna Arlette. 8 ans après liwa ya papa na bino, constat na yo eza nini? Évolution ya makambo, même si oza na mosika mpo oza esu musicien, tozotala yango, les choses avancent comment selon Douce Male? Ouais, na quand même avi nga Arlette, eloko mo ezomarche te. Nga namoni nde baprofiteur bakomi ebele. Baprofiteur bakomi ebele, toyebi mitema bango te. Mpe mpo na nga, selon nga, namoni mosusu basepeli na liwa Kester. Banda koenvie place ya Kester, occasion ezalaka te. Mais tant Kester akufi, baomoliela œuvre Kester amoni, parce que ta famille na ye balia ta bato asouffra na bango balia. Mais baprofiteur moko boye babimi, baomolia na nsima nkombo ya Kester. Donc babebisi valeur ya Victoria. Nde kaka do tabike bamusicien te, eza bato baye so bayaki na baconseil ya bien, bayaki na idée ya kosangisa Victoria, ya kosoutenir bango. Mais Victoria tokóma mosika. So biso tobenza banzoto boye, eza te po toko bamare to ndeni te. Eza ke no tomoni ke Victoria tozalaki eza so Victoria wana te. Tomoni ke onyokwami, otoki, mais moto so alie na place na ye. Mais Kester azalaki bongo te. Kester ayeba valeur ya motu na motu, ayebaki danseuse valeur taka na sela orchestre oyo danseuse afutama bien koleka musicien, eza Victoria. Très bien. Sikoyo na absence ya Kester, baprofiteur baye ebele, baye kofina Kester. Mpo na nga babisi Victoria bandi kofina Kester. Avant tombe na ye ndenge ezali, baimage nde tokomona wana, ça fait mal, doucement le. Trop mal, nga mpona kokoka kende te, trop mal. Ntango namoni docteur balase eloko wana, makolinga biso na Wana toomona wana déjà bozo docteur Dekana abongisi déjà. Si. Oya eza na position esi ebongisami déjà, mais ate ebongisami, bomona kaka pembeni bazelo banini, ce n'est pas dit. Nakoka ete nakende ete nakokaki te. Namoni ke eve nanga aza négligé, papa nanga aza négligé. Papa asoutenir bato ebele, eza na famille biologique na ye, eza na entourage na ye, ezala donc papa napesi bato ebele vie. Aza moto akozanga mozole te. Yo yebi ke tokenda bazali na 80 000, biso 80 personnes, hein, toyeba te nani musicien mpo amema n'importe qui, amema bon. Mais question so se retrouver, esalanga trop mal, ça fait mal komona papa na banégligé tia niveau matiti ebota. Bato nyonso kesa amoni na mpasi wana, oyo amoni oyo anyokoma mpa ebongisa vie na bango, baza wapi? Misu baa na bapoto, misu baza wana na Bangola, Afrique du Sud, partout, monde entier. Bango bavandi, elobela bango date nde elobela bango eloko te. Eya date mo fo tolataka kitambala noir, tomikitisa, to honore ye, to honore, topesa ye mwa valeur, mais banéglige papa na biso. Très bien. Même question à Arlette. Bino en tant que musicien, c'est vrai que otikaki kobina juste après ntango King Kester atiki biso, mais ça te fait comment ya omona baarlette baza ensemble te, bamusicien tout oyo Kester atika bino wana boza esu ensemble te mpo bopérenniser œuvre ya King Kester? Oui, eza vraiment donc mpasi makasi, mpo nakanisi soki tozalaki mpo Arlette, nga na pemi afi bafandi moke, atiki na ye make natikaki, awumelaki. Lisango. Voilà, donc esalaka mpasi mpo namona déjà donc mpo eza akufaki, bato Dekana baosoutenir biso. Omona mpenza Victoire ezalaki ezalaki. Si ezalaki, moi je venais. Victoire ezalaki, omona vraiment oyebo. Omona mpenza standing staff mapembe na bino na Barlette, ezosala bien, ezopesa bien, on dirait kaka azali, voilà. Azali, mais donc kaka bakadia pemba baye, bafungoli misu, babandi mouvement. To namoni baprofiteur banyokwama mpona orchestre te, bango molianga naosufri nzoto. Ntango boloba baprofiteur mingi, bosala na nini ube na nani? Baza ebele, eya banani banini te, banani baza personne te, baza ebele. Charge adorte de kana, parce que moto azalaka na bureau aza mia place ya kotanga bakombo na. Baza ebele, donc natanga kombo te. Bango mpasi baza bayebi ke flèche eza ya ngai, oyo mpe abike flèche eza ya ngai, donc bamiyebi, baye kodétruire Victoria. Docteur, bamama bazolela, tozwa image Fredi otika son kala te. Docteur Dekana, réaction ntango omoni les deux dames bazoloba boye na mama ya misu, ça te fait comme? Mais tala, omoni bavrai danseuse bango, parce que bango baza na baarchive, et puis bango vie abandi kodorlote bango nde babandi boye. Soki bazomona bango bazokɔta makambo te, po bamona mosali te, ba bavrai chéri nde baa boye, mais bazomona yango un peu désordre. Soki ya bana basi bakomomona place bamikolo baza baresponsable, bazoconstate il y a un désordre, bazodésister, bazo se rétracter. C'est-à-dire que non, il y a ça ne va pas, ça c'est la sorcellerie, vous comprenez ça? Mais qui porte, c'est-à-dire le numéro 1, les représentants valables du monde, à part la famille, les représentants valables à King Kester Emeneya na mokili, eza nani? Te, tokoloba te eza na représentant valable moko mibale, non. Vie akende kokufa, vie azalaki na bato ebele, bamaître Skata bazali, bapatu bazali, bamboyo bazali, malgré asala mpe mosala ni kote mosusu, bacolonel Mopepe bazali, ba Armand Musunga bazali, badocteur Yav bazali, bagiki Mvula, balolo Mutima, bacolonel Stage Kimweti. Vie aza na bato ebele. Yo mpo ozali. Non, nakoma neti porte étendard, nakoma nanga neti motu moko boye na mamemene ya, donc naza na choix te, parce que biso toza bato torespectaka baancêtre na bawei. Est ce que ozo comprendre? Orchestre abenga nga, avandisa biso tuna bavio na otanga bakombo, alobi ke petit na miso ya Pato, makambo na oloba na repeteraka bino. Tu peux appeler Patou Malonga, tu peux appeler Mboyo, wana bazalaki ba proche, donc soki aza awa bazali na ye. Ayebisa bango komoni bato nabengi, vi abenga motu na motu na ndenge na ye. Tokutana kuna na 6 heures du matin. Nga kutu natuna ve yable, natuni: "Oh, yo obe na bachristien mama o?" Nga mpe abenga ye nga, tokutana nombre ya bato, apesi biso bakiti, abengi Patu na Mboyo, ayesi bango. Nga nazobela, nazodire, mais borespectaka bato oyo, bango nde bakotombola orchestre oyo, bango nde bakosalaka ekombo nanga ekufa te. Et puis viaki ekufa. J'ai compris maintenant que le vieux nous avait appelé pour nous donner un message, Un message. pour dire que non, Et puis, il y avait nos ne laissez pas mon nom. Et puis moi, c'est ce que j'applique. Bon, un appliquera mon bato bayaka na désordre, non, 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 ça ne passera pas. Et puis soki oye na désordre, na kocombattre yo. So olingi na combattre yo sur tous les plans, tokende likolo, tokokende. Merci beaucoup, Dr. Donc, voilà. Dikana. Voilà, c'était justement pour illustrer ce dont nous sommes en train de parler. Le roi des Mazantomo, Mutu Azamani, King Kester Emeneya, décédé 8 ans, et Kokai déjà depuis le 13 février. Pas Dr. Bandaki hommage qui est le sujet de 100% Star de ce soir. Pour attention, eza bien te, esengo eza te pa bavictorienne na bavictorien ebele par rapport ya tombe ya King Kester Emeneya et puis par rapport ya évolution ya groupe na ye. Mais docteur, avant nazwa Arlette et puis Douce, vous vous plaignez ici, Victoria est éparpillé ou comment, mais lelo tokoloba Victoria esimbami na Joli Moubiala Baki Amen, qui est son petit frère biologique propre, oyo na minute oyo, je crois, faut bazala na Kikwit. Ça ne vous arrange pas? Bon, pour le moment, bon, wana oloba nga oyo bamale baza na baopinion na bango. Très bien. Bango mpe akoloba ya ye, donc ça dépend oyo ozwa motu wana ezwi ye. Nga na nila bavictoria tout sans exception. Oanula? Oui. Mais eza na effet te, docteur. J'annule, on Eza na annule. effet te parce que bazofonctionne. Mais ambai Joli Moubiala awa, non, qu'est-ce Il y a que un aspect hervie Joli aye, omoni neti boye Arlette ayebi émission na bando ozala so bazorépéter, baza na transport te, komona ah, bakomobenga net kaka biso tokomaki kosouffrir. Vieux Joli aye, alobi ke amikitisi mpo ngai napesaki vieux wana, nga nalobi, nazoloba te ke nayebisaki vieux ke moi, j'ai des conditions. Condition ya liboso, banderole na yo, il faut komaka Victor Eleison Dream Team, Dream Band de King Kester Emeneya. Ça, c'est un, parce que quand son nom est là, déjà c'est bon. Et puis ozwi photo na ye, otie na ya yo, donc eza orchestre ya Kester, mais yo oza nete représentant. Deuxième condition, komibenga te ke vieux, yo oza leader ya groupe wana te, ozali nde kokamba bajeune oyo yo vieux atikaki, yo oza neti ke responsable na bango, ozali leader te, oza responsable na bango. Yo yokanga bacondition na nga te. Ok, ya makasi. Donc vieux ayebisi nga: no petit, nga mpe naye te kosala kovanda Kinshasa mpona bima soki nini, non, naye kaka nalingi bapetits bazala place moko, totambola elongo, makambo nyonso elekana tobosana yango. Okomona ke ngai na ye tulo nalingi na ngai te bamakambo ya pampam, nalingi bapetits bazala bien. Nayebisi vieux: est ce que bacondition ça va? Ça va. Namoni mpe akomokoma Victor Eleison Dream Team de King Kester Emeneya avec photo ya vieux. So otali na babanderole nyonso, bazotya bongo. Bamusicien wana baye komona nga, mpo nga maka musique na naza musicien te. Aleta uta biso awa, nga naza moto makambo ebele na kutu na tante. Alors baye komona nga, tokuta na place oyo nini, na Ashishi ono, tozalaki na réunion na vieux Joli na vieux wana Mavula kone mpe babengaki biso mpo tosangisa baeffort. Nga nayebisi bango: omoni nga ndenge naza awa, nga aza musicien te, et puis nga nakoya susu te kopesa bino ba 10 000 na ba 5 000, bokovivre te mpona ba 10 000 na ba 5. Ça, j'ai dit ça aux musiciens. Si Joli estime que akokumba bino, boluka vie na bino, je crois que c'est une bonne idée. Allez-y, bozala serein, ye mpe azala serein, boconjuguer baeffort, bosala mama na bino. Soki tomoni ke ya du sérieux, on va vous apporter, hein, les secours, on va vous soutenir. Bake mpe bake kutana vieux Joli, basololi, babandi barépétition, bake bango nyonso, motu moko atikalaki te. Babandi barépétition. Après quelque temps, baye koyebisa nga: non, le vieux Karl alingi akutana na Joli. Vieux? Connaît Karl Lewis. Très bien. Nayebisi Joli: oza obligé ya kocontacter tout le monde. Nabengi, nayebisi bavoice eza kende na bureau ya colonel Karl Lewis, comme ye mpe asalaka d'effort, kutana na colonel Mopepe, kutana na colonel Karl Lewis, bavieux wana nde tobunda na bango awa, sola mpe na bango, rassurer bango ke les choses iront mieux. Ayaki na bureau ya colonel Karl, oyo basololaki nayebi te. Après nasokola maboko, je crois nakenda. Barépétition pour observer, parce que ces musiciens là sont partis là-bas chez les vieux Joulou. Alors nazwa des répétitions na jour mosusu na bando voyager, na telemi na Apocalypse, babeta concert, namona quand même que bazali na cohésion, il y a de l'ordre. Ça ne veut pas dire que nazo soutenir bango. Nalingi nde soki bakosala mosala wana, basala yango dans le bon. Très bien. Mpo na kopérenniser nkombo ya vieux. Très bien. Et puis bango nyonso bazala correct. Alors nauti koyebisa awa ke ngai na nila yango nyonso, mais oyo nazo reconnaître mwa mokie, nazolandela nsima mpo nayeba ndenge okende. Ya ezali Jolie. Oyo Joli azokamba. Très bien. Oh, soki nayolandi oyo Joli azokamba te, tokende nano mpe tozongola bango. Victoire mosusu eza. Non, pas nécessairement la combat Victoria, mais il y a la Batou, ba Pati Pati ya Santa. Santa, étoile. Nayebisaki nakuta Pati ya Santa pa be Joli. Aya kotala ye, asala groupe na ye. Biso tokopekisa te Pati ya Santa azobeta banzembo, mais normalement mpe eza point moko fona souligner. À part banzembo ya Kester, motu moko mpenza nasali album te acréer nzembo ne bato bazoyemba. Nazomona yango te. Tout le monde bazobetaka bango nyonso kaka générique wana tende bino bazoyebi yango boyi. Tout le monde, même générique. Merci. Même chanson. Mais tout le monde bazobengana baking. Siko tuna bango na plateau na yo, nani banda Kester akufa, après 8 ans, asali nzembo oyo ya ye? Très bien. Esali succès nde namoni petit nanga Fabrigas oyo mikolo nga nasenga petit wana Fabrigas na ba Robino na bapetit wana to bazosala basuccès na petit oyo Innocent. Bon, yebisanga na bato wana nyonso bazomibenga baking, baza baking ebele. Très bien. Moko Donc, asali c'est bon. nzembo moko na 8 ans oyo esali succès, nani? Merci beaucoup. Tant que Koya, on ne sait pas. Arlette 16 plus. Naoki explication Dr Dekan alobi. Mais yo pour kozala na bango na Joli Mubiala, surtout que eza Victoria nde Dr Cholobawa oyo ezo incarné mpenza Victoria Eleison ya King Kester Emeneya. Bon, ndenge alobi, ntango bamusicien bayaki, bayebisaki Joli abengi bango, mais vieux Joli abengaki biso te, abengaki bafille te. To abengaki biso, peut-être tongoloba bon, nga na bina susu te, mais nakozala wana mpona kosoutenir bino, peut-être na Encadrer mpe badanseuse. Oui, koconseiller mpe badanseuse, peut-être na mosusu na belateli na bango, bateni na bango te, namoni bolata boye, bozala mwa baidée na ndenge ya bongo, kozwa mpe baimage, makambo ya bongo. Mais telema babengi te, mais te loka toyebi bamusicien na biso baza kuna, bacollègue baza kuna, aza mpe papa leki. Soki concert eza, telema tolingaka musique ya vieux na biso makasi, tokendaka. Osoki déjà? Oui, déjà nakenda concert na Apocalypse, nazwa baimage. Nakenda ya nini mpe nakendaka, ya Carl Lewis mpe nakendaka. So babenga, nazwa image mpe namoni kendaki eyoka na nga, nakendaka. Donc naza na nga polyvalent. So mpe Parti ya Santa mpe abenga, na kokende. Mais oyebi ke soki ozwi bafrange wana nyonso to ya Victoria, même Parti ya Santa et les autres, ke basangani ensemble, c'est du boom et du tonnerre. Mama na kano, so baoyeba te, bazoyeba te, mpo eza mpenza na bato mingi oyo baza na poto, balinga mpe batia bamoyen na bango, mais batia yango te na bamakambo ya boye ndenge ezalaka epanza na bongo. Soki mpenza yango tolobaki boye, bosala ndenge baléopard basalaka mpona kotombola lokumu ya mboka na biso, basanganaka, ezalaka joueur oyo awuti na Vita, oyo awuti na Imana, awuti boyeboye, bake babeti ndenge bolingaka bosala. So bosali yango, bokomona baproducteur baobimaki. Ester azalaki na bato ebele, azalaki na bato ebele, bafunguka bazali, baministre de communication, son excellence Patrick Muyaya aza wana toujours, bakotia maboko, bamama Benoit te bazali, bato baza ebele, baza ebele, bapapa na biso badidi Kinwani bakotia maboko. Mais bamonaka désordre eleki, bakosimba wapi, bakosala nini, bakosala nini? Mpo soki oke kote oyo, kote oyo, so toke, tokomona représentant yango un tel, so toke kote oyo, tokomona un tel. Soki osolisi oyo, ntango ozonga, bomoni oyo déjà achange face. Okokotala ngai esi bango ndeti ngai alingaka ya moko esalama bongo, nayesa bango non, naa libre, naza libre, nazolanda. Soki ntango mosusu boyemba nzembo na bino, peut-être ya mosusu, soki esepesi ngai, nakoya. Très bien, merci. Soki ya Kester, nakozalaka wana. Kitoko. Jomo mpe akenda kote wana, otuna yango. Ye atikali makambo wana. Douce Male, ozoyoka masolo nde ezokenda wa mpona papa na yo, yo ozoloba ndenge nini? Totalaka kaka, totalaka makambo ndo okende. Soki tosala nini, totalaka kaka. Victor aka même aujourd'hui mibala azo encadré, mpo na yo ça va? Bon, mpo na nga, avis na nga, tant toza na besoin ya vieux Joli, ayaka te. Ayaka, babengaka bino. Mosusu. Babengaka bino, bolingaka te. Condition docteur apesi ye wana te, ayaka na makambo mosusu. Soka na condition docteur nde alobi apesaka, alobaka asala, mais ere toya mosika. Na orchestre na bango Orchestre na bango te, orchestre na bango te. Orchestre ya na ye. Te, eloko ya eza ya eleki mpe ezalaki ya leki ye, parce que mo akendaka vivre Victor, ezalaka yango moko e. Donc Victor ezalaki ya King Kester, mais soki ayaka baseo wana, ayaka na idée oyo docteur alobi, mais ere oyo moto akoboya kutu aza te. Oyo tokoboya ye ti a grand chanteur, ayebi miziki, mais ayaka na idée mosusu. Sikoyo idée wana tomonaki na biso, makambo totiomona na idée ndenge akobayana ti. So arespecta makambo to tolobaka na ye, asalaka yango vraiment, mais yako tokoka mosika, mais Victoria kutu tobeta masolo mosusu ero. Mais bolingo na nde omona bino na la crèche epa Héritier Mvuki, na ebandeli wana bozo répété avant bosala nzembo wana nini, nzembo ya vie nani, mais c'est les fanfarons, tout ça. Nazo retrouver susu bolingo wana te. Retrouvango te, parce que wana badota dekana bazalaki bana mai, baki esprit calme, mais ntongo bato mosusu baye na baide mosusu, baye kopanza bango mise bana problème te, mise baya bolingo na bango. Bato nde bayaki kointoxiquer bana mai, bana bapanzani. Omotaki biso na biso bana, même kuta nga azalaki mona tiki boyango na kidiba mpe na oya atie mpe poibini mpe voyage mpe na kotia mpe mutu. Mais ntango bakada pemba baye, baprofiteur baye, bamoni ke peut-être bamoni donc peut-être azolia un Héritier Mfuki azorégner te, biso mpe futu basecret nango so ezala ndeni batoxiquer bana mai, bapanzi mouvement, bana mai ekomi boye, babi union fait la force, mais soki bopanzani déjà, force ezala lisusu. Force ya suki. Alors tozotande vers la fin, naobanda mpe kaka na yo Douce Male. Lelo mpona tokoba teke to redorer image ya King Kester Mena, mpo image eza nango déjà bien parmi baleader oyo bakufa, oyo quand même kombo ezozala pérennisé. King Kester Mena ya kombo ezali mpona baeffort na bino nyonso. Lelo mpo bomoko ezonga na clan Victoria, qu'est-ce qu'il faut? Kozonga na Victoria, eseki nga na bana conscience ya bana mai na biso, bacollègue na biso, conscience fe esala oyebake. Quand tu dis bacollègue, banani? Bacollègue tobina bango, bamusake ba tofolo. Kaka bango, kaka Victoria wana batika bino? Ko batika biso ti nga neti parti ya centre nabeta nde mouvement moko te, mais ndenge vi alobaki ya moto nyonso akoyemba na ye nti mpo ekomona etikala, tobwakeli ka bafleur. Yango na bacollègue oyo tobunda ya bango, batofolo, bamusaki, baetwalanga, donc baza ebele. Conseil faut ezonga, bake non, batala non, bamopala bamonaka to tozalaki biso mono marché ndenge. Ye pa akendaka mopala, en tout cas loba Douce. Bamonake to tozalaki biso moko, tozalaki komarcher ndenge nini, ntango tokabwani tozomarcher mpe ndenge nini. Conscience na moko faut esala mpo bako mpe kose révolter boye mpe tovandi, tosoli mpe makambo yango, makambo mpe te bozongi nde bozalaki. Eza conscience ya misi nde faut esala mpo baa bana mike te, basimbi bango fimbu te. Leader abi te ko yo osala boye, non, ye moko se faut esala bamisi kosala, bovanda, boraisonner bien. Tobandaki ndenge, tokomi sikoyo boye ndenge nini? Bon, tobandaki boye, bokomi boye, il faut bozonga zéro, tobanda makambo yango ya zéro mpo Victoire ya sani eke liboso. Alors mpona tombe ya King Kester Mene, yo opesi idée nini, des solutions nini? Oza na bato okoki kosala appel na bango pour que quand même na 9e anniversaire ya hommage ya King Kester Mene, nde docteur alobaki na image moko na yambaki ye, tomona ta mosusu mausolée ou bien eloko moko mpenza ya bien, de vrai, de bon pour King Kester Mene. Oui, nasala appel vraiment na banyonso, bafumu ya bola nyonso ya Kester, bato oyo bazalaki na Kester ntina suka. Totala biso mambo ya na banini, biso musique na biso na mboka so ya na valeur te, mais bango valeur ya baicône te. Mais bato ya Kester, nasala appel bafumu pa bave dikinwani, baza ebele, mais son excellence Félix Boshab, donc baza tellement ebele. Bosensibiliser, tosala ata honneur ya King Kester. Botika ye boye, taza motu na bino, boyebi Kester, bokola na ye, boyebi nde avivai na bino. Tolanda te leta fa tia boye te, biso mo tosala nanu. Leta soko abakisa ta likolo, nsima otia nsima na. Donc baya tohonorer King Kester, topesa ye mwa valeur wana, mwa valeur ne ebima, po en tout cas soko totiki boso toteni na dota te, koma Kester elala masoko mosala makambo na bango mosusu. Donc baya to mémoriser komba Kester, tosali mozolo ekende liboso. Très bien. Donc soki sanoka mpona bambo te, docteur Dekana, tozotendre vers la fin. La dernière question que je posais à Douce Malé, des pistes et des solutions. Y a-t-il des structures ou bien de personnes de bonne volonté, ndenge olobaki na 9e anniversaire ya liwa King Kester Menea, tomona quand même mausolée, puis tomona unité na clan ya Victoria? Il y a un problème. Problème ezaki bato bazala so na confiance na bato ya Victoria te. Bato bakomamona neti moto nyonso ayaka na esprit ya koescroquer la. Alors moto akozala na volonté wana, mais po asala yango, moto kuta akozala na volonté neti Fabrice, obengi Arlette: "Arlette, bon, naza na mbongo moko ya 2000, nazotia yango boye." Ere kaka nga nayoki ou bien Douce ayoki be nani, mbala moko po biso kotinda te ya kolia yango. Contre boule. Ça se passe comme ça. Na Victoria. Ouais. Alors nga na tolancer appel, tolobi te bapesa moto mbongo. On n'a pas besoin de ça. Mais vous pouvez contacter un architecte, je ne sais pas babenga ngo banani, akei, asali devis, biso tosalika juste suivi mpo aza bien na biso. Toketala ndenge mosala ezokende, ma mosusu mpe awa ekozala mwa mabe oyo non, awa est ce que idée boye boye okoki kaka eloko moko ya bien esalema. Nous, on n'a pas besoin que bato bapesa mbongo pa ya motu moko boye. Donc tozosenga na bato oyo nyonso bayebaki Kester, oyo nyonso akozala na mawa ya kosunga vie. Bon, namoni Fally Ipupa abenge King. Fally Ipupa aza grand musicien mukulumpa. Tozalaki na Roger Ngandu. Roger Ngandu yali biso tobandi na médecine, ye abandi na droit. Nakutanaki nde na chaîne moko mpe nayebisaki président JB, baFally Ipupa bapire petit ya vie. Donc soki mpe bakozwa mpe idée, tomonaka. Ba de la forêt mpe baza baleki na ye. Wana eza père aleki sikoyo ya bamusicien ya Victoria. Donc baFerre Gola azalaki mpe pire petit ya vie. Donc bango bato baza vivant, baza un peu na baforce. Soki mpe bango lobake non, basoutenir vie na bango na cadre ya mausolée, bakosala yango mpe. Donc pour le moment fa nayebi te soki opesanga parole na suka, mais soki mausolée ya vie esalemi te, eza bablague te nga na osala yango. Soki mausolée ya vie esalemi te, nga naza na lar te. Nga nakocontribue $200, $100 na mbongo te. Mais soki mausolée ya vie esalemi te, motema mabe eza mpo nga na kosala yango te na mbongo te. Nakokotize nde baactivité nyonso bakosala. Donc bambule bando obeta kaka, okebeta boye, groupe ekufi, instrument. Non, loba maloba bien. Non, nakoloba maloba ya bien. Osala bo bando oyo resu banzembo ya Kester te. Je m'en fous éperdument. Nakobando ya yo, otia yango na chaîne na yo, tolandi yango na bamale ou bien soit tonayebi male na ozela Nikia, Nikia tokuta na Nikia. Donc na réunion dimanche, déjà na créé réunion. Très bien. Nayesa male abengela nga badanseuse, ka badanseuse. Donc dimanche oyo, ngai tous, Nikia na Arlette, toleka na baémission. Très bien. Eza na charge na nga. Bango baresponsable, nga mona bango en charge. Baorecrute, bazorecrute nanga badanseuse tout ya Victoria oyo tout bayebi. Tokosala réunion dimanche, tokosala réunion, bakozala na charge na nga. Tokocombattre sikoyo bato tout baza na contre boule, banda Nikia, Arlette, Male. Sikoyo bango baolukela nga bapetits mosusu nayebi te oyo babina na bango. Tozosala clique, tozosala ONG. Nga mwana osala bureau na Huilerie mpona baKester. Ale biso moko sikoyo tozwanga mwana mai, tokobanda kosala baconférence de presse mpona komba naza biso. Mais bando oyemba te. Bakoyemba. Arlette akoma journaliste, Male aza musicien professionnel. Bango moko bakosarrange. Biso sikoyo ndenge bango basala, biso na créer sikoyo ya badanseuse mpo epesa bato leçon, mpo bango soki deya balobi basala attaque, moto akoresiste aza te. Très bien, merci beaucoup. Oyebi ke soki 10 mai ebimaki, mbongo wana mpe koaider mpona kosala mausolée, n'est-ce pas, Arlette? N'est-ce pas? Oui, ekoaider makasi mpenza, vraiment. Mais 10 mai obande na Arlette, 10 mai, il y a des problèmes jusqu'aujourd'hui. Ya problème esilaka te 8 ans après. Ngai moko nakei, namoni ya mami, nayesi ya mami. Ya mami, c'est la petite sœur à qui, Kester? Grande sœur. Grande sœur, oui. Ayebisi ngai comment nakomeli Son Excellence Evariste Boshab. Na ya mami nayebisi ye: kende komona Son Excellence, yebisa ye ke yo omikitisa, obenga bana, obenga bandeko na yo, obenga mwasi ya vie, boyokana na disque kaka. Le reste wana etali bino. Disque wana ebima, parce que disque wana eza pa JB. Tokomelaki Son Excellence Evariste Boshab, parce que ye moto afinansa disque na tour aso. Jusqu'aujourd'hui tozwa suite moko te. Moyen nga na banda koloba makambo ya 10 wana eza lisusu te. Nayebi te niki aza wana pozwa. Merci beaucoup. Bah, elle est venue à la fin. Nayebi te soki tosala soki otelema. Déjà, dernier message na bambote, soki olobi nde peut-être Niki akokota ata pour une minute amonana. Arlette, liloba na suka par rapport ya passage ya lelo mpona papa na oki Kester Mene eza nini, na bambote so mpe numéro ya telefone opesi? D'accord, liloba na nga soki eza, en tout cas tozosenga na bavictorien bosala mausolée, botya maboko, boyoka mawa. Nayokoyoka Dorta Dekanda ndenge alancé appel na bamusicien, mais abosani son excellence monsieur l'ambassadeur de la culture, papa na biso Kofi Olomide. Ye mpe lisusu akoki mpe kosala yango, po aza déjà, akomi déjà monsieur l'ambassadeur de la culture, akosala yango. Akomi makambo tu fa changer na comportement, polémique esili, makambo. Balobeli yango, mais wana tokota kuna te. Mais tosengi mpe na ye, tosengi mpe na papa bokilo na biso JB Pena Sultan, papa Yoji, akoyebisa mpe Abraham. Abraham akosala yango mpona papa bokilo na ye. Donc toza na bato. Na comprendre, Abraham, c'est ouais. Voilà. La fiancée à la fille de King. Voilà, papa chéri akosolola, ekosala. En tout cas botya maboko, bambote nange eza na Pamara Pimpa. Toza mpe na besoin na yo dimanche, ozala na réunion wana, tolingi boyokani. Héritier Mvuki akozanga te na réunion. Réunion d'abord tosala yango wana na la crèche, tokomona wana. Bon séjour à Kinshasa na Bijou la crèche, esika ozali ntima na mundu, napesi yo bambote. Botiaka loboko, bavieux na biso, badio Diogène, bavieux Shakito na Japon, bavieux Bika Ntumu, mes condoléances encore, toperdre papa na ye. Très bien. Na bato to bolandi biso oyo ya motema malamu, na bamama Arieti Wambu, bakokobima, mama Uvini Moleka, bolingaka musique ya Kester, mama Denis, mama Niake, pourquoi pas. Première dame, mama motema monene. Tala esika mwana no azolala, tala na eta bakenda kokuta yango. Soki otie maboko soli na papa na biso, son excellence monsieur le président Fati Beton, ekosala biso vrai bien. Très bien. Numéro opesa? Bon, numéro, soki bobenga, bokota na MBK TV officiel nde bomona numéro 16 plus kuna. Merci beaucoup, Arlette Douce Malé. Mpona kosukisa na yo, bambote na yo. Napesi kaka mbote ebele ebele na bavictorien, bakesterien oyo nyonso tu alingaka Kester, oyo alingi bonheur, oyo alingi asoutenir œuvre ya Kester, atika apérenniser yango. Donc bosoutenir, tosali appel na bino. Bambote na yango ebele ebele epa ye moko Fumupa. Il faut yokanaka oyo mouvement na yo, faut sala makambo nde boyokanaki na motu na yo, son excellence Adolphe Muzitu, vieux na biso Didi Kinwani. Donc mbote ebele Bakisa Boshab, napesi mbote mama Olive mpe nayebi ke 16 apesi, abengi appel pa mama la première dame. Tobengi mpe mama Boboto, motema monene, mama Olive ape kosoutenir nde asoutenir. Tomona asoutenir bato ya maboke, bato ya théâtre. Vraiment boya mpe botala mpe ka ya King Kester Emene ya bamboto baza telema ebele olia. Très bien. Pamba. Merci beaucoup, Douce Malé. Alors na osukisa na docteur mamo oyeli biso vraiment na suka, ose présenter, ozalaki nani na King Kester Mene, et puis liloba kutu te po oui. Cornique azalaki danseuse na Victor Eleison. Tosalaka mosala yango nde esengai tosala papa kei. Na lelo toza kaka totikala na Dorta Dekana. Donc bafamille ebele ebele oyo tokutana lelo, ye nde azodirige biso, malgré baza na bango ebele, mais mingimingi ye nde amipesa na moko. Ouais. Mwa liloba moko mpona papa na yo King Kester Menea. Liloba kaka na obakisa. Surtout mpona tombe na ye ndenge ezali mausolée, jusque là pas encore. Bon, na obakisaka liloba mpe 16 asuki. Donc batala mosala asalaka, mosala asali eleki ebele. Peut-être bango bawela kosunga kaka bajeune oyo babimi lelo, mais baoyo ya kalakala babosani bango. Donc en tout cas vraiment, donc batia motema, bazala nao na souci wana. Kester asala ya trop, ya trop, ya trop lelo te. Donc batia loboko dusu lisusu abakisi. Donc na osukisaka eke, donc mama Olive azali première dame, azali, donc basoutenir biso. Très bien. Mbote mibale ezali? Ouais, wana ezangaka te. Lopesaka. Mbote na ngai napesi na le nécessaire Bienda. Napesi liso mbote na ngai na Bigis na Paris. Napesi mbote na bato ebele oyo balandaka Niki ya kwa. Donc Niki abunga te, Niki azali. Donc toza na bino, malgré tobinaka te, mais tozali. Tozali. Ah. Victorienne toujours, kesterienne toujours. Toujours, on est Merci. Makila. Merci beaucoup. Ok. Donc taso oya dimanche omema ye mpe ezala bien, mpo alobi presque eloko te. Docteur, une minute, bibi ceci. Nga si seulement que nayebi soki na mobiliser toutes les danseuses en charge mpona mamemene ya année oyo, banda lelo ti na le 13 février 2023. Très bien. Nga na kosala baréunion chaque dimanche na badanseuse kaka. So mausolée esalami te. Na komanda otinda bango te na télévision. Donc nde eza bango nde bakosan charge. Sikoyo nga na koleka su te. Très bien. Voilà. Mbote eza? Na nga apesaka mbote Yo te, pesa. nga apesaka mbote. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Messieurs, je salue depuis Paris celui qu'on appelle Louis Vendôme, Bi Mystique. Louis Vendôme, Bi Mystique, Bambote Ebele na Paris. Richie Masika, mon vieux Boulevard des Stars, bambote ebele. Mama Olivia Djembe pe bambote ebele toujours na Paris. Riche Color pe napesi bambote ebele. Staff Béton na Lemba, Mama Jeanne Béton esika tomelaka mo eloko, napesi ye pe bambote ebele. Merci à Freddy Takindi qui nous a très bien réalisé ce samedi. Merci à Rodi, merci à Coupa, merci à Samson, merci à toute l'équipe technique. La rediffusion, c'est le mardi à 16h30. On va se retrouver le samedi prochain. Merci beaucoup.